IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Il est dit ceci, bien-aimé. Deux femmes prostituées. Mon collègue qui m'a dit, Allah limona. Or, l'enfant est une bénédiction. Et ça va te bénir pendant que je parle. Allah la lipamboline yemoko. Allah là. Moussala ne maboko a salak. Olingi négligence na moussala. Le clientèle qui m'a na moussala. Olingi tellement négligence na commerce. De l'autre clientèle qui m'a yo. Ope sa tor panan. Yomoko lale la commerce na yo. Yomoko lale la ba faire na yo. Yomoko lale la moussala na yo. Yomoko lale la ba projet na yo. Yomoko lale la étude na yo. Yomoko lale la fiançailles na yo. Na buto la muki a changé moninga mwana. Eh. Mais moi so yo wazaki mukolo mwana zaki na bomo etango la muki na tongo. Wana liboso roi. Baki par roi Salomon. Un roi sage et intelligent. Babi mokonzi. Tala situation za boy. Ngana botaki ye pa boti. Sima mikolo misato. Na butala laki mabe aleli mwana oyo abotaki. Bongo na butongo tonga moninga na zaki kolala a profiter na se apongi. A changer nga mwana. Azu mwana na kokufa. Alati se bilamba mwana nanga. Po endise zalate. Po na comprendre te. Mutu azo yiba. Azaba stratégie nyonso papa comprendre te ka oyiba. Mutu azo yiba alegelaka mutu bazo yiba na mayele. Achelie mwana kokufa ye palali. Na tongo oh ateba changer l'euro mais na tongo la muko tika la te na sa pongi oh la muka. Moi ça la muki na tongo abi je me suis réveillé pour allaiter mon fils. Na tala boy. Moi non na botaki ezaki yete. Je l'ai regardé attentivement. Oh, c'est que j'ai aimé. Cette femme a observé. Cette femme a regardé attentivement. Cette femme a yebaki li pamboline malam. Abina tali mono malam. Atazana nu bébé. Mais na tali na manzaka. IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Shalom, chers auditeurs de la Radio Parole Vie, la RPV. Radio Oela Musaka Biso ba Christo Mukil Mobimba, Tongo Nyonso, partout à travers le monde entier. Toza a on a 4 Radio Parole Vie na studio. Merci papa, merci maman. Bebokata Kapungi, Natina, rendez-vous au sacré. Rendez-vous international, il y a Radio Parole Vie, une radio chrétienne. Où ils ont un objectif moko, ya kopanza sango. Il y a Yesu Masia Nazare Nzamba sur le pe à Bomoy. Nzamba kufa pe a sekwa sima mikolo misato. Afandi na loboko mobali ya tata. Pe azali bongo ko bondela na tina na biso. Merci papa, merci maman. Nazana Sengo na kati Radio Parole Vie. Ya kotali sabino numéro asika. Ya émission Parole Vie. Bien-aimé dans le Seigneur. Le bâton unyoso. Je suis le prédicateur de la bonne nouvelle. Natiaka sango malam. Natiaka basi pe mibalo bandimaka. Kili lobanzambe zana makokia ko bongola bomwe na bango. Pambati Jérémie lobi. Na chapitre na yango 15, na verset 16. Je recueillis tes paroles et je les ai dévorées. Et tes paroles ont fait la joie et l'allégresse de mon cœur. Merci papa, merci maman. Tu as un thème autobandaki depuis avant-hier. Ou toujours partagé par la grâce de Dieu. Je refuse la condamnation. Naboy condamnation. Bien-aimé. Ozobika parfois ozobika na sa ba condamnation. Na sa mibeko. Ba kondanaka mutu oyo bien-aimé. Abuki mibeko. Ba kondanaka mutu oyo. Wakeli banda ya logique. Tope ya principe ya loi. Ya oyo komama. Nde mutu abonga bika ka condamnation. Bien-aimé dans le Seigneur. Ozana tan mususu. Ozana si ya condamnation. Ya réalité moko songolo. Mais il y a de ces choses que tu dois refuser. Pour nous refuser condamnation, ils ont makambo sengeli au sala pour nous aller soutenir la condamnation. Pambate la Bible dit, c'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Que la kangola bisote potos en asia maladie, a kangola bisote tos en asia masumu, mais a kangola bisote potos en abosomi. C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. A kangola pose à la libre. Il est écrit, si donc le Fils vous a franchi, oh, vous serez réellement libre. Il est temps d'être libre en Jésus. Il est temps d'être libre, bien-aimé. Il est temps d'être libre. Cher bien-aimé dans le Seigneur. Seigneur éternel, nous te prions. Seigneur Dieu Tout-Puissant, le Dieu de tous les esprits, Maître du ciel et de la terre, toi qui domines dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Seigneur, nous te recommandons ces moments essentiels et importants, traite tes saintes mains. Arrose nos cœurs
Éclaire nos cœurs, tendre Père, par ta parole. Car il est écrit, Seigneur, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Éclaire mon sentier, éclaire mes pieds, éclaire mon cœur, ma destinée, ma vie, mon avenir. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth que j'ai ainsi prié et déclaré. Amen. Merci papa, merci maman. Mon pesa mikumba kulanda Radio Parole Vie tongo nyonso. Na kata de la Foi TV. Chaîne chrétienne bien-aimée. Oui, c'est ça va Christ nyonso mukili mobimba. Bebe kuma ba pasteur pe évangéliste. Natina ko partager émission ya Radio Parole Vie na nzela WhatsApp, to na nzela YouTube. Bien-aimé, ko la pambola yo. Izana ba bazo partager ba lien ozo sekisa. Ozo pesa nzambe lokumu te. Osekeza mabete ya eza pe thérapeutique. Mais aliena makambo etali nzoto elongo la ba stress mais ko seka elongo la malédiction famité ko seka et si sa bobola famité ko seka et si sa passe aux anangote ko seka et si so pe suscité ato seki mais lobitango la muka okuta problème na yo okuta souci okuta ba problème okuta ba limitation okuta humiliation. Voilà pourquoi ça a intérêt ya koyoka liobana nzambe. Merci papa, merci maman. Zali, je refuse la condamnation. Nazo boya. Nalobite que je refuserai. Mais nabi je refuse. Tout le monde a verbe eza conjugué na indicatif présent. Eza makambo na olinge sala na présent siko. Ya makamsu na vino. Ya. Ezo retard parce que olingi procrastination. Ko procrastiner makambo. Comme malobi oko sala lelo. Oh, la Bible dit, ne ramène pas demain ce que tu peux faire aujourd'hui. Ozana possibilité au sala lelo comme mango lobite. Ozana possibilité au sala ngo siko comme mango simate. La Bible dit dans Proverbe chapitre 27 verset 1er, ne te vantes pas du lendemain car tu ne sais pas ce qu'un jour peut t'enfanter. Que tout a tolete pona lobby pambate o yebite o mokolo moko e ko bota na bomo na yo. Ozana intérêt ya ko batela liloba. Yaya vous avez intérêt qu'on refuse la loi. Il y a qu'on refuse la condamnation à la vie. Christ a bien tous à la condamner la maladie. Yom to kende église au Sambelaka. On dit mais là Yesu Masia Nazareth kolope mobikis. Yaya. Batu ba mono bien à libanda boy. Mais na kati tu as des problèmes. Batu ba mono bien à libanda boy. Njoko melaba kisi. Batu ba mono bien à libanda boy. Njoko zo abatonga. Batu ba mono bien à libanda boy. Njoko pakula ba pomade. Batu ba mono bien à libanda boy. Nzoko ezana ba ya séance ya kine olandaka mikuwa passe misu passe motema passe yaya elambano latie bombi ba sekele belé. Mon frère, ma soeur, en toi il y a des problèmes na santé. Yaya ozana ba problème na mutuna ozana ba problème dans zabongo. Alors que Jésus a dit, venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Il y a un Dieu qui t'appelle te disant, viens à moi. Boye pena ngabino bebozana mikumba ya mukumbe lembisaka. Mokumbe lembisaka. Yaka Yesu masana zakata peso repos. Nenga zoloba. Ya tozoba je refuse. Eza bilore belé na vile sengelo boya. Totanga kili solo, il y a 2 femmes prostituées. Dans 1 Roi chapitre 3. Bien-aimé dans le Seigneur. Tout le monde qui comment? Moi si moko. Yaya alalela ki mwana nae. Ya boya pongi na vina yo. Ya nzamba pambolo ndoko kati pongi na tongwa lelo. Nzamba pambola yo. Ndoko kata pongi Yesu masana zakata mona yo. Bitumba na yo ekoma bitumba nzambe. Bongo elonga Yesu masana Nazareth epesa melo kande no luba. Nzamba pambola yo ndoko lobi amen. Écoutez bien-aimé ceci. Il est dit ceci bien-aimé. 2 femmes prostituées. Moko alala ki mabe alala limona. Or l'enfant est une bénédiction. Pendant que je parle, Allah li pamboline yemoko, Allah là, musala ne maboko asalak. Olingi négligence na musala. Le clientèle qui na musala. Olingi tellement négligence na commerce. De lo clientèle qui mayo. Opesa tor panan. Yomoko lale la commerce na yo, yomoko lale la ba faire na yo, yomoko lale la musala na yo. Yomoko lale la ba projet na yo, yomoko lale la étude na yo, yomoko lale la fiançailles na yo. Nabuto la muki a changé muninga mwana. Mais moi soyo wazaki mukolo mwana zaki na bomo etango la muki na tongo. Wana liboso roi. Baki par roi Salomon. Un roi sage et intelligent. Babi mokonzi
tala situation eza boye nga nabotaki ye pa boti nsima mikolo misato na butu alalaki mabe aleli mwana oyo abotaki bongo na butu yango ntango amoni nga nazalaki ya kolala aprofite na se apongi achange nga mwana azwi mwana na kokufa alatisi ye bilamba mwana na nga mpo indisi ezala te mpo na comprendre te mutu azoyiba aza bastratégie nyonso mpo bakomprendre te ka oyiba mutu azoyiba alekelaka mutu bazoyiba na mayele atieli ye mwana kokufa ye palali na ntongo ate bachange eloko me na ntongo olamuka otikala te na se apongi olamuka mwasi alamuki na ntongo abi je me suis réveillé pour allaiter mon fils natala boye mwana nabotaki ezalaki ye te. Je l'ai regardé attentivement. Oh, c'est que j'ai aimé. Cette femme a observé. Cette femme a regardé attentivement. Cette femme a yebaki li pamboline malam. Abina tali mwana malam. Atazana nu bébé. Mais Nathalie na manzaka. Nathalie na zolo. Nathalie na munoko. Nathalie na makolo. Nathalie na misapi. Je comprends que mwana na botaki eza yete. Et puis moi, on a hôtel à Kufa. Nous observons attentivement. Moi, j'habitais na kogi jamais kolele bembe. Et bembo eza ngate. Lui eza moi ngate. Nga moi nga kufite ana bomo. Oh, ya refusé ango ke yoko kufa. Refusé ango ke yoko kufela. Refusé ango ke yoko bela. Refusé ango ke yoko zanga. Refusé ango ke yoko échoué. Refusé ango ke yoko suka. Oh, zamba pambo no kozolo ba amen. Je refuse. Ganganange longo, je refuse. Nzamba pambola onde kozong si nandagwe pa ozwami. Acclamons Jésus-Christ de Nazareth. Acclamons le Dieu vivant et véritable. Que Dieu bénisse. Kando gangi je refuse wana. Et loko nyoso ko lingate sala melo apasi to amabe e ko komelo pété. Jabazoloba. Ndeno boya ngobo sala melanga pété. Bien-aimé. Moi so a refusé ki bembe, a refusé ki kufa, a refusé ko lela. Abingana olela tena lela mingi na vie na utana ngana kindumba nzamba salinga grâce na juizemi bako changer nga mwana ka boete moi so refusaki refusons la condamnation toboya condamnation bien aimé. La Bible a dit quoi? Nous lisons rapidement le livre des Colossiens chapitre 2 verset 14. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Il a détruit en les clouant à la croix. Oh, j'aime la parole. Yaya Yoka, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Les actes qui te condamnaient. Les actes de malédiction. Les actes de la pauvreté. Les actes de l'humiliation. Les actes de la sécheresse. Les actes du péché. Il y a quelqu'un qui les a condamnés. Nazoe bisa mutu moko. Nazoe sa papa moko. Nazo sa yaya moko. Oh, nazo sa musia na nzambe moko za branché na radio parole vie. Nazo sa ndeko mo za branché. Oh, te na ote batu nyonso te. Na te akabasi pe mibala kondima. Il a effacé. Et le quoi il a été condamné, il a effacé. Parce qu'il a été condamné, il a effacé. Parce qu'il a été sous qui ça, il a effacé. Oh, il a effacé. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Tu peux jamais vivre dans la condamnation. Tu peux jamais vivre dans la pauvreté. Tu peux jamais vivre dans l'humiliation. Tu peux jamais vivre dans l'imitation. Tu peux jamais vivre dans cette vie de péché. Te nazote à papa moko, nazote à maman moko, nazote à ndeko moko. Kokite ko vivre dans la vie à maladie. Kokite ko vivre parce que na croix Christ a pas sous là. Na croix Christ a pas sous là ba condamnation. A pas sous là ba acte. A pas sous là ba ordonnance. A pas sous là on a croix. Nana signa pétition. Nana signa que yo faut à la malade. Nana signa que yo faut kufa. Il a effacé. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient, et qui subissaient contre nous. Et l'autre côté qu'on subissait contre eux. Je parle à quelqu'un ce matin. Il y a des autres dépendent de leur aux Olandabiso. Ils en ont pourquoi? Ils en ont tongo. Ils en ont moy. Ils ont dépendent de leur aux Olandabiso. Je parle à quelqu'un ce matin. Nazobisa papa moko. Nazobisa maman moko. Nazobisa yaya moko. Il y a quelqu'un qui était monté à la croix. Il a effacé. Il a effacé. Il a effacé. Akoufelote ya pose à la condamner. Condamnation que ça a na vie na yo. Je parle à quelqu'un ce matin. Tika condamnation yaya et comme ennemi na yo. Oleki na gauche yango leki na droite. Oleki na droite yango leki na gauche. Nazo sa papa moko.
condamnation etika yo, il a effacé, asukaka te na ko effacer, apasula, il les a déchirés, pe akloa ngo na croix. Oh, nazo sa muta kondima, bapasi no amemane kulusu, kolela no amemane kulusu, échec no amemane kulusu, kozanga na yo amemane kulusu, kosekama na yo amemane kulusu, celibat na yo amemane kulusu, terlite na yo amemane kulusu, pasi na yo amemane kulusu, masumu na yo amemane kulusu, mibeko famille amemane kulusu, pasi na yo amemane. Oh, nazoyebisa mutu moko, nazoyebisa mutu moko, okobika te na si ya balwa, okobika te na si ya mibe. Oh ya Zamba pambondo kozoba amen. Nazote avec toute énergie, nazote à maman moko, tika Yesu Masia Nazareth nzamba solo pe abomoy. Apambolo mon frère, apambolo ma soeur, yo zaka tout moment branché na kati radio Parole Vie. De ko landi biso na radio Parole Vie soko simbam na matia oyaya. Partagez ango. Et pas biso to suki yo continuer musala oyo afin que Christ azala glorifié, afin que famille mo quelque part yo kamatie zo délivrance. Merci ndeko ya moi si pia mobali, beaucoup contacter biso na plus 43 89 58 45 235. Merci chers auditeurs de la radio Parole Vie. Ce qui est Jésus Christ en Nazareth à maison milité. Tokutani bongo lobby na chute na biso. Il y a programme Otozanango, topé à thème Otozanango. Je refuse la condamnation. Merci l'ingénieur Chris Kundenga, Péjor Sapemba, le ingénieur Trésor Tingi. Je dis un grand merci à toute la famille et à toute l'équipe Radio Parole Vie. Merci que les ciels vous soient ouverts. Ce qui est Jésus-Christ en Nazareth nzamba solo pe abomoy à maison ngélité tukutani bongo lobby na numéro asika na continuité à thème Otozanango. Merci, que Dieu vous bénisse. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.